Mbote na balandi nyonso tout ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakuki Oyo et les Adassa Chou de mon cœur Oyo. En tout cas, lelo na yeli yo Davina Apwa. Yo nayebi te soki ozokanisaki okomi nani na mboko yo. Yo Davina yo. Basi totia na kilelo te, ba série sila osala succès. Yo ozalaka wapi? Yo toyebaka yo. Ba serie sila osala succès yo oyebanaka bamai na bacourant bamasolo ozobeta ke yo oza madame oye na bachèque nini ezolakisa ke chèque wana eza ya yo ozobetela masolo lokola neti bafartire ba ya mai na courant babiloko ya pambapamba motu wana mbongo elakisi te ke soki otonga baimmeuble fo ozala salite lokola yo mwasi soki oza mwindu fo misalaka makasi elakisi te ke fo ozala salite lokola yo davina apua en tout cas lelo tokotutelo babordure tokofinga yo ndenge tolingi parce que okoti na karo ya mabe keba na yo na sila aza moninga na yo te yo kopusana pembeni ya sila te ata kutu na mishu nano otelemi te na banaomi sikoyo oya opusana pembeni ya sila ndeni oza imbecile tout à fait yo oza mutu moko donc ozokumisaki otanga oza na bambongo mais oza, oza na bomoto te yo nani yango aza na nsima na yo mpenza oyo azotinda yo oya kosala babetise ozosala okomi lokola ndeti okomi te oza na depression okenda kobala soki mondirba soki nani mobali nyonso soki awuta mboka nini bajeune fille nyonso mikolo oyo mikolo oyo oyo babala ezala babala mabala ntango internet ezala te mais foto ya ata blanc et noir ezalaki mais yo sikoyo libala no yango tosutu kaka tomona yo na alliance mais ata foto apamba ya cérémonie ya libala ndenge esalama tomona te femme mariée mais caleçon pete à quoi sert osala 9 ans de mariage mais bacomédien bana mibali nyonso bacomédien wana balalilali yo à quoi sert opanzi libala dacosta ti ozoloba mpe ke dacosta aza meilleur ami ya mobali na nga ozokosa nani yo davina okoya kokosa nani bino so bato baolobela bino na malembe bolingaka koyoka te bolingaka bato bayela bino na kanda awa mokili mobimba ezomona ke yo davina apwa ozofinga sila ozotutela sila babordure okomi lokola neti oza manque affaire ezosala bino bongo na ti kitoko oza wana kaka omona moto atie foto asila yo wana depression etindi okende kokomante fane revolte yo banda obenga sila mama ma maman ma maman tala lelo nyonso wana kanda kaka mpo sila alobi ke kodendadenda liboso ya duce te aza mobali ya bato yo oza na eloko nini yo lelo ozoya kokumisa mama mofibi mungwa mama wana oyo lesibienne monene wana lelo ozoya kokumisa ye ozolobaki bambongo apesaka bino bokofuta bandako yo kufela ti yo kufela mama tomona bellevie okufela mama banani baasista yo eza bafamille maboma lelo ozwi mpe monoko fani revolte oye kofongola obanda kotuna mondele asila aza wapi boye na boye ozomanke sila ozoyela biso bafartire sila afutelaka ndako ya 400 dollar asala boye etali yo na nini bovivaka nde na apparence me kotala yo mpe davina makambo masolo ozobeta eza lokuta yo ana mbongo te moto ana mbongo alataka bien omoni sila ndenge aza ezala azofutela ndako ya 400 dollar mais ndako ya 400 dollars déjà par mois na bacongo eza déjà c'est bon afutela ndako ya 400 dollars mais otali ye otali kitoko na ndimi mpe te ke ndako asili eza ya 400 ezala ya 400 ezala ya 100 eza mbongo mais yo sikoyo ozomibengama madame ozomikumisa madame ata sak ya malongo oza nango te bavietnam ebimi ata perike ya malongo oza nango te tala ndenge okenda libala siana yo madama ndenge nini ozotokatoka parfait eza te eloko ya malonga eza te o mpo nazotonga baimmeuble moto atonga ba omoni moto ana mbongo eh? bandeko na nga moto aza na mbongo ntango akomi esika bakoyebisa bino te ke mwasi oyo aza mwasi ya bozwi yo soki otali na yo ozobenga sila aza mama 50 ans ti lelo sila mama 50 ans abali te mais yo sikoyo jeune fille soki ya age nini yango tala sikoyo ndenge oza tala sikoyo bazwa yo mpenza davina batelemisi yo na sila mobali mpenza oyo aza un bon tonton Bayebi kopona. Apona mwasi ya pembe, apona mwasi ya pembe, yo te. Yo mpenza batelemisi mpenza Sila bisa totia oyo nano na Mishu te, nano batelemisi mpenza Sila boye, mobala ye bopona Sila, yo te. Yo ya kitoko te, wana eloko moko ya malonga te. Mwasi soki oza mwindu, fo misalaka makasi mpo bimaka kitoko. E Davina, yo mpenza nde oza lelo, yo moto okoya kotutela Sila babordure. Bino bobosanaka mbangu. Ozalaka bato nyonso basundoli nga, Sila sema mama. Lelo okomi fan révolté, eloko ezosala dépression. Olingi komona bato batia na bafoto na baTikTok te. Yo wana oye bareja asala boye, yo wana oye kuna mpe na Linda wana azopublier bamakambo na ye. Bosangani bino, yo mpe Linda, na koyela yo bordure no mpe eza kobanga te. Ozokende kosala badépression na bino kuna. Soki nani yango akendaki obenga Linda bombo, Linda aza bombo te, azalaka su bombo te. Ale boke kosala bamakita na bino ya bandoki, bokoka Sila te. Bozalaka so bomoni biso ke film na biso ezokende kitoko, makambo SB ezongi na puissance nango ya kala, bolingi boya na bahistoire mpo na bato batia bino ka bati kotala film. En tout cas boéchouer. Makita na bino nyonso déjà tocomprendre bajeu na bino. Tokotikela bino espace te, tokotikela bino temps te ya bétise mpo na boya kobebisa film na biso. En tout cas tour oyo boéchouer. Yo Davina, yo ata na manzaka nano ya Sila okokoma te, yo okokoma te. Na préféré mama, na préféré mama 50 lokola Sila ke yo jeune fille. Mais tala ndenge oza, tala ndenge oza yo moko, baimage na yo, tala ndenge oza wa elengi te, oza gu te. Eh, Davina, yo mpe lelo koma koloba. Nga nakanisa ye bino bato botanga trop, bato ya français bozalaka mpe na mayele mpo botanga, boza bato ya français. Mais nzoka nde français eza mayele te, mpo oyo ozosala eza bozoba. Okendaka no na bacommentaire oyo asali bokei yango wana. Mobali yango mpe asundola yo, tomona ata video te, tomona te eloko te. Mobali asundola yo na Kinshasa, soki aza na Burundi, soki aza wapi, soki aza wapi, toyebi te. Atika yo na bana ya kaka, abotisi yo, ye azongi na mboka na bango, soki eza wapi ye, atiki yo na bana. Yango wana dépression ezosala yo tema. Mibali yango ya bacomédien bakóma na basi na bango ya basire, bazozwa yo kaka bakatula soif. Ale décision, donc okomi kaka dépression ezosala yo. Yango wana olingi okóma contre Sila. Mais biso babakuki tokotika yo te. Babakuki mosusu bazokomelanga: "Mama Adasa, bokipe ye te, aza na posa succès te." Tokokipe ye, tokokipe yo mpo okomi kodéborder. Makambo oyo bandango déjà kala, toyelako malembe. Omoni te, ngai nayelako malembe, mais namoni ke yo oza moto oyela malembe te. Nde nayeli yo boye, oza mwasi, yaka lisusu, koma lisusu. Sikoyo tokoya na yo ya makasi ndenge oyo olingi. Yo okimisa biso te. Soki kutu mama na yo totiake mal à l'aise, hein? Tobelisa ye dépression fois 4, abetama ba 24 na makambo nyonso bongo. Sikoyo yo tumwa mpuku oyo, yo okosuka ndeni na internet ya okopema. Mama, bino bobangaka, bino bokoma omona Sila moninga na bino, eh? Bobanga Sila, bokeba na Sila Bisalo, bokeba na Sila Bisalo, aza moninga na bino te. Mama batrophée, mwasi ya mondele oyo aza stable ye soni. Tobeleli nde babakuku nyonso. Tocontinuer kotala bafilm ba na biso, tocontinuer kotala, tos'abonner massivement, tosauter bapublicité na kati ya Dasa Temo TV. Boya ebele ebele, tosauter bapublicité te, c'est très important. Donc boya, boya, boconsommer baémission na biso, botala bapub, bokende mpe kuna mbangu na kati ya Sila Bisalu officiel, totala bafilm na biso, topartager surtout. O moto afingi Sila, alobaki azongisaki biso, tokoya. Tolingaka bino mingi.